Mbote bani ya Kinshasa, mbote bani ya Congo démocratique, balinga masolo ya polele polele na pesi bino penza mbote esengo ya kokuta na bino lesusu mokolo ya lelo poto meka kokabula makanisi mabiso na we tali bongo République démocratique du Congo mboka na biso bipai biso bokozali baku ya kulanda biso totonde sa mena esengo ya kopesa bino penza mbote bakolo baloba ngomba na ngomba ekuta na kate kasi bato ba bali sima na batango bakoki kozali bako ya kokutana lelo tozuli bako ya kokutana elongo na ye poto meka kosolola to tuna ye mituna boye bapona nini esalemo ntango ambona na karisusu te invité na biso abengami na kombo ya Didier Kabela Litenge boye bien mingi na kombo ya ngando na ngando na libongo na ye mbote mwana mboka mbote ndiko Florin Benga bone ndiko Didier Kabela kimya na ngolo ya Nzambe ngando na ngando na libongo na ye nalibongo na yo na yepe kusema susu na emission nanga polio polele yangonde libongo na ngai oyo bandeko bandaka nga pona kukabola mambima ekolo pe mambima itali tuka munene ya Grand Equateur bio na bio elongo na busoso susu ya solo na kanisi bo landie wana mukambi ali sange benga mi Grand Equateur en marche de Côte d'Ivoire kabla li tenge yo wana mukambi ya bio na bio mukambi ya ba pétrolier sans puits ya kambaka masange bela kati as Victor Claire Bazali Yewana ilongo na hii, toko meka kusolula lelo, etuka ya Grand Equateur. Kune etuka ya Equateur. Grand Equateur, mais mingi mingi, netuka ya Equateur actuel, denge yango ezali, ko kende boyebi, ko benda lezale penza makasi, entre, ba elu provincio, namo yangelo etuka, wana mboka bobo bolo ko bolumbo, ko benda nezali. Mikoleti ko leka awa, ezala gouverneur azalaki awa, président assemblée provinciale azalaki awa, quelques députés bazaki bangonyo so awa na kisasa ko leka na bango na kisasa après ba yokanaki to ba yokanaki te to zere ko yokasa moti soki bobo boloko komi na mbandaka makpangole ko bima e ko bima pona nini pona kosala nini to komeka kozwa biyano na metuna e pa ya mwana mboka Didier Kabela Litenge to kulobela makambe tale kondo cardinal Laurent Mosengo pasi boyebi mosali ya Nzambe wana oya kambaki na tango zaki na bomo eklezi santo katoliko awa na RDC autaki kutika biso elongo na Didier Kabela tukomeka kuyekola lite ya nini ndakisani tukoyeko zoa na union son kondo cardinal Laurent Mosengo pasinya asala kipe na kuyebisa bino en passant Didier Kabela elongo na bandeko abongisi lo yembo moko na ntina ya kondo cardinal Laurent Mosengo pasinya pe mituna misusu mekozanga te na masolo moko na lelo elongo na ndeko Didier Kabela Litenge polele polele maboko na biso pe ezali polele pona koyamba yo mokolo ya lelo ezali nini pasi ya kokoya na maponami epesi elambisa onzoto yango okima television okima ba telespectateur omona na kalisu sur terre ochangea kombo ozaka kangandula ngandula libongo na yo toyebaki to ezali nini ndeko Didier Kabela iyo ndeko Flori pasi to minyoko moto azali moto abwanya wazali na vision monene soko akwei akomiti kate akoteleme aluka pona nini esheke utaki wapi pe aluka komanyula ko transformer ba esheke wana na reshite ngai nazali ngandura ngandura libongo na ye na bunda kana obstacle te me na saka na politique ya contournement c'est à dire obstacle zali géant na ko bunda nangu te on sengela ngai na politiki yanga lupo ngandu azali nyama huyu asoki akeina mai mochile munyama amoniki mochile barrier azero kula mai ikukende magumba magumba akukuta na njela mai buchie pokoso akubima akeina potopoto soki na potopoto zaida akeina mukini ndoki politiki na biso yangona soki na ndoki pokoso to libaku to pe obstacle mo itamu na njela ngai na kokoto na mai soki na muni na mai bakalandeka kuna na bibi na mukini chopena moyina mukili balaninga na mukili na inge poto poto wana mampete wana mutakula nanga kuna a na kanisi ya kutika la kuna me ya pi umeli ndi kutite presque 2 ans et demi ozomona na tete ya Kabela mabianga mi seke balandio tina poto poto na mai na mukili ba bakwiyo ba kama tangata ni na poto poto ukota na poto poto miso moyima koti mampete na kanisi ya kukufa ukoma moto ya Lolanda me ya izala ki ba raison mususu ya makamutari musala oyu na sala kaya leta na zaki na formation mingi na sembu la mbimba alo mate ya mazayo ko banda na tongo tina popa alo concentration ki asipe ya boto mokulu soko ki ko boya na tasa boto mokulu bana ba na papa ko ende ni yango singile ki na ngai papa tatanyo se bazaka bato ya mayele pa ya bana bana sikio ko banda boni ya biso tatako ya makale kale
comment on tangi uzungi 3h du matin ou la muki comme on a étudié à l'université to comment qui bon yango concentration ça mais pour pas pour ça nzebi ya mais to ça comme ça ya solo na kanisi bo soso elongo na biso a kima biso penza te kasi mosale ya l'état pour na kobongisa yango te mosale manantoki mukendeli bosi yango sera kite alanda mo malaki sipamba te na mukibo yebi na mayele babaki saka yango kaka yango de kodidie kabla le tenge mokonzo mo ton tout bio na bio apema ki mo muke na ndire ya kulanda mayele na ndire ya malaki sibabongisa ki pona bangulo kula pe komi na suka yango bomoni azongere biso na ndira ya itando eke boni lisanga ya grand équateur en marche grand équateur en marche eza kutambola ndenge lumbani malgré ba mesure barrière ba pekisina ba tubasanga na te tuje kutusa mibioko ya mbula matali mais comité de gratuité eza kusangana mikolomiso na siège nango ezali na imika tokutana kandabu na batopona kumengola et tuje kuzila bafungula mesure wana bon auto banda tourner na biso ya sensibilisation to banda na maluku to ina sele ko ya ko dynamiser ba base na biso surtout na ndenge to bongisa ki pona o zalalisanga pe to tala ndeni to ko tombola etuka na biso ya grand équateur ko zongisa bomoko bolingo pe bondeko et puis to eba ndenge ni to ko soutenir ba eba biso oyo ba tombola mutu pona grand équateur ke ndeli biso on dirait na nyoso to sala merci ba pesa na mbwa dide kabela. Merci ma personne en bois, Balubaka, à chacun son tour chez le coiffeur. Coiffeur à Koukata Batumi Balé, Kokokola Moto Suki, Batumi Batumi Balete. Bah, oui, Babimi, Ngoluna Bango, Totumi Bango Samolam, mais oui, Angapé, Ngalaï Wokom, Makolo, coiffeur Nangai, Akolingabi, DJ Kabila Tengue, Mokonzo Moto Tou. Fanda le siko na kata osuki akokata na kolembete na kusala musala ezali apostola musala kusangisa bangala ezali musala moko apetete ezali musala moko munene ezali apostola misio nzambe apesinga na kokuba na ngona kolembete me na kanisi na mikuwa mikuwa na sima ata kuna lukili tomba mbala moko te nzambe yemo ka ibinenge kufuta ngai pe yende kwa fera solo akokata gasuki bwo mukulongo na kongenge pe na bina misa bato bato ba ah nous avons au kende sika basasa kanzo ko kende sika bazoka mikano o zarawana pona kolobela bango pe balaka kyote bako pesa o kazaka wana po kende bako sombira sapato na makoropoto kende bako sombira ntango na loboko pe to kende me kabila o keite isala yo nini lokwa to kuna ata ko mikolele kitika to tunaka longonya na bana yoso tu ya grand équateur bangando nyoso pe balingi banga banso bay basala ki musala na bango tango za ki malate ba kompanya kingai to bundi na tango ya pasi basaki musa na bango pe basaki musa makasi kasi yo yebi ba election le kaki ya mikolo mi mugumu le ki yo bibi mi balewi ni ki awa ezaki ne mi election ba nomination ezaki ya unite na zaki vote me na zaki nomete musa makasi musa maki pe na pesi bongo longo ya na osenga na bango bakuba esenge na bango bayi bate esika bazali ko boma nzoko ya yo azala bale mbepete ngai na kuyaki me na siko teme na kusasibiza bango tsu makasi po basa ye loko bala sanga kazaka na mbala yeye na kuma ebisika oyo bango balingina za mulubi wa bango na kolembete bakola sanga pe kazaka wana mbalo yo na kasi makomo sala na na ndenge elongo bani na carte de transparence et puis ba vwana bango e okende ofiri mbalo te po to kuza ba stratégie oyo esengeli pour que moto ayi babiso ata vwa mokote. Voilà, toko banda siko maso na biso ya mokona lelo na mokambi ya lisanga ya Grand Équateur en marche mwana mboka Didier et Kabela Litenge ngando na libongo na ina kanisa na mzela lokolia Kongo pinza bomesana ki koyoka kombo wana ngando na libongo na ye ngando na ngando na libongo na ye lokola zongeli biso na kanisi sasa epi bokobanda koyoka ye makanisi maye na mema tali politika mboka makanisi maye ndenga zele kobunda
pona kotombola masanga na bango kati na Congo démocratique masanga ya ibosi yo esangisi bandeko ya bloc ouest ya RDC azaka pe na kati ya société civile tokomeka koza makalisi ne pona yango Didier Kabila tokende lombango ne tuka ya Équateur on dirait les provinces de l'Équateur malonga penza mazalite banda bakabola bituka Équateur mambenga bakacha mona bitene mitano province hérité combo ya Équateur makambo penza malonga ezalite omekana ko yekoyebisa biso na na o synthétiser yango nini yango penza le ko sala ke bana ya Équateur na bakambi kati na bango boyoka ne pende ko akozalate Didier Kabila iyo ndeko Flori ezali problème ya prise de conscience pona kuluka ndeni ya kutumbula mboka mboka etumbona kana batu ya ntoki et puis banani qualité ya batu oyo butindi bango na kati ya ba représenter batu pe bakambi nini bosengeli kopona mayi mazali kuleka na etuka Équateur pe malekana etuka Équateur ezali kozongisa etuka na biso sima mingi ko banda José Makila koleka na bainde koleka na ko benda na mikolo mikolo bazali kolekisa tango pamba na kuswanaka na kuwelaka bitu bibonga ata projet moko ya malamu ezali koleka te na kuswana wana ko benda naona eloko moko ya mulonga ekoye ko sala mate na domaine ya santé na domaine ya économie na domaine ya environnement parce que esika mobulu mozali investisse sur ya kate batu administration ko tamba malamu te pe ebendaka ba conflit interethnique mai mazai kuleka ole ke basuki sakango kuna na niveau ya mbandaka na niveau ya institution soki likamomoke bembe kuna bakoya mbangu awa na niveau ya kishasa kuleka ba chaîne na télévision kuleka chaîne na radio mais eza ko pesa biso ba mbotama pe bakambia ya société civile pasi mingi po lukumu to dignité ya bana Équateur ezali ko beba pe ezali kokende na litio mingi oyo ezali kuleka na tuka Équateur na kubenga yango théâtre de marionnette. Pourquoi théâtre de marionnette? Marionnette ezali sokobokei na ba cirque bokomona ba poupée ba latisi bango ba singa mutu moko aza kubenda benda ba singa ona soka tse singa na kingo a spécie mouvement boy a tse singa na lipeka a spécie mouvement boy a spécie boy. C'est exactement ce qui se passe dans la province de l'Équateur. Et puis, la situation de la province de l'Équateur, ils ont obéi à la province de l'Équateur. Ils ont obéi à la théâtre de marionnettes, wana ba singa wana soki et katani et puis ça réveille. Donc, ils ont un groupe qui a été mis pour l'intérêt de Bango. Ils ont obéi à la binda, ba singa, pour se maintenir dans le pouvoir, ou bien même ceux qui ont été mis dans le pouvoir, ba bénéficiaka indûment na ba revenu topé na makuta o esengeli ko pesa mana kati ya bato ba kubacheke na ko pesa ndaki sa ekon na biso Congo soko zui Joseph Kabila tango ya kotaki ba marionette bona ba bindelo ba zako benda bindelo o yo to ko manipuler ye ti na suka to manipuler ye alors autre pesa to iba ba minera toujours autre zui to iba botoke makuta bo projet bo ba pesi bango. Mais tango Joseph Kabila a kati relation na occidentaux a keina na ba occident ou même ba orientaux alors ba bendeli mindondo lolenge moko na fasi beto FCC cash balobaki ba contrôler FCC a ju ba mesure surtout ba encadrement surtout stratégie a ju ba sénat a ju ba cour constitutionnelle surtout yaye. Mais tant que Fatih Alobi n'a kati n'a pas déboulé le système et on en a eu. Tant que déboulé le FCC m'a dit que le lingue yoko n'a bobo n'a zako ça la similitude là pour battre basse n'a pas comprendre pour comme ya bobo n'a comme gouverneur ya province de l'Équateur et Zaki n'a eu mon côté et Zaki n'est pas député de ma qui est ma proposition pour penser ma député va ponier n'a critère rime. Est-ce que va prendre qui le critère de la bonne gouvernance, c'est-à-dire talaki sagesse est bobo, osa ko supposer savoir vivre, savoir être d'abord bon montunaye moko, savoir vivre en société et puis savoir faire oyo osa ko supposer nzebi naye na mayematali niveau d'études naye
qu'on maîtrise naïe mais bien qu'on emboka qu'on maîtrise par rapport expérience professionnelle naïe et puis qu'on tala par rapport à l'environnement est-ce que aza qu'on maîtrise ma kamuma na masu ce qui a répondu qui na yango pour la nini là comme il est incompétent bango de basé ba compétent bango ba tubatanga ki comment beaucoup voter un incompétent voter na tête ya province bon voter incompétent na tête ya la tête de la province c'est que ils ont là qui na compromis ou comment qui compromission c'est-à-dire bah yé balobi oyo to manipuler comme biso tout ça va trier de ficelle sur te biso kenna na gauche kenna droite kenna na droite kenna na droite pèse biso boy pèse biso boy je crois peut-être tant que comment qui y a besoin qui sera bon mais juste donc c'est le bon côté parce que au comment on a des députés provinciaux surtout on a bah até baté ils allent bateau bon on va imposer qui pour vous pas de ces bon au comment on a n'a pas médecin chef de zone n'a pas